Topesi okembo, topesi olokumu, yoneku mabakumu, yesobongi nankembo. Topesi okembo, topesi olokumu, yoneku mabakumu. Yesu uyazali mokonzi mubateli pe mobikisi na biso nyonso pona yo haleluya nyonso pona yo Yahweh leo na pesielaka kosalela yo ngana lobi nyonso pona yo nyonso pona yo haleluya nyonso pona yo lelo na pesielaka kosalela yo. Dans les noms de Jésus. Amen. God bless you, Caleb. Amen. Tozwi maloba na Nzambe. Tozwi ba Bible na biso na Psaume 114, du 1er au 8e verset. Alléluia, totelemi na kombo na Yesu mpona konoye maloba na Nzambe. Papa ringo azoseka bino mpo bozelaki batinda bino na botelemi. Amen. Amen. Psaume 114, les versets 1er au 8e. Ok, totangi na kombo na Yesu. Bible ozina biso, quand Israël sortit d'Égypte, quand la maison de Jacob s'éloigna d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire. Israël fit son domaine. La mer les fit et s'enfuit. Le Jourdain retourna en arrière. Les montagnes sautèrent comme des béliers, les collines comme des agneaux. Quand tu mers pour t'enfuir, Jourdain pour retourner en arrière. Qu'avez-vous, montagne, pour sauter comme des béliers et pour collines comme des agneaux? Tremblez devant l'Éternel, ô terre, devant le Dieu de Jacob, qui change les rochers en étangs, les rocs en source d'eau. Amen. Amen. Maloba na Nzambe wana. Amen. Tobeteli yango maboko belenge. Haleluya. Amen. Tofandi na kombo na Yesu. Nazalaki na mwa likambo ya koloba bana kota. Ya kotelemisa to moko oyo ya kozala na nguya ya kosala yango mpona libota na yo, mpona bomoi na yo. Butu ya jeudi tobondelaki mpona mabota, et je crois jeudi oyo bandeko nyonso bakota tozoprie mpona famille. Donc nakoloba kutu monde na employé eza lokola ekopupola Angleterre. Donc mai ezoya 3 vagues. 3 vagues moko ya minene ezoya, me nayebi te quand, nayebi te ane nini. Me Nzambe alakisi ngai ya 3 vagues ekosalama koleka Chine.
et ko sala makoleka Japon eza na 3 vagues ezoya et tokozanga bandako parce que na vision ngo ezalaki tosapritaki likolo ya ba collège moni ba collège eza en étage tosapritaki en étage oyo eza vraiment ke na suka mais se nyonso ezalaki na mai bato bakufaki ebele koleka covid 2020 epele bien aimé nazoyebisa bino nzambe akomi na temps afrappé Angleterre mais nayebi te quand mais ça avertissement oyo nzambe esi apesi oyo nazoprepare yo bondelaka mpona yo moko mpona libota na yo po jour wana toyebi te soki ekozala na mosala mais eloko nayebi elekai na moi parce que ezalaki na moi nazowela kaka mwakeke biloko mpona na bana po tokende donc moto azalaki na temps azwa te eloko ezalaki te azalaki te courant ezalaki te télévision ezalaki te cousin nanga kuta azoloba fallait ta télévision ezala totala news soki ndenge nini makambo ezolekela donc ekozala na kote mosusu courant ekozala te parce que bele ya bandako ekozala dévasté bavague wana ezoya nzambe alobi eza koleka Chine esalamaki na Japon oyo esalamaki na Chine oyo nzambe azosala na Angleterre ebanglais kuto bakoyeba te donc ndenge bazalaki bazotala météo bazomona ke météo eza nango malamu mais mokolo wana bakozala lokola na kediba mai koya mbala moko première vague deuxième vague troisième vague nde yango ekomema bandako et namoni ndenge bato bazokosécurité mais ezalaki na bacollège bato bazokende kofanda na bacollège donc likolo vraiment ya baniveau oyo ya suka bato tozangaki bandako donc nga moko namoni ndako yanga nazalaki te mais nazalaki sauvé donc mokolo wana nakolinga yo mpo ozala sauvé elongo na bana na yo bandako belela mawa na nzambe toyebi te eza ka mais nyonso oyo nzambe alobaka yaya asalaka ngo ata après 10 ans ata après 5 ans ata après une année mais yeba oyo nga nayebisi yo lelo ekobokisama po eza maloba nzambe alobi ekomi temps afrappe Angleterre nayebi te why mais ekozala na 3 vagues oyo eza koya nzambe abatela mokolo wana soki bana bakozala na classe soki yo kozala na mosala mai ekokangelo wapi nayebi te bien aimé mais mokolo wana yebisa nzambe ezala ata mokolo oyo ozala na ndako na bana na yo na libota na yo mpo okanga bango mpo nga nakangaki donc mwakuta kozwa o biloko oyo tozowelela oyo ya mokili yaya tozalaki na eloko te donc ozoluka eloko en plus bisika oyo tokosabilité kure eza te biloko akolia bozozela nano bata basauvetage wana baya kotikela bino e mosusu bakokufa de adindaki ne na mai te me nzala famille ekokota donc nzambe aepargne biso nga nakomisaki nzambe mpona wana namonaki yango nazalaki na likolo ngabi seki ata emai ye nakomibatelama bien aimé elongwa na distraction basine nyonso eza kosalama bilembo ya nzambe eza kokokisama nation contre nation ekoseleve kala te nzambe abatela yo amen. Tozongi na maloba na biso na kati ya livre Psaume 114 et Bible lobi na biso natangi na kombo na Yesu. Quand la maison de Jacob s'éloigna d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire et Israël fit son domaine. Donc peut-être papa neso Rigo se atangi yango soki toke na ngodi no se kozala vraiment molai. Awa nalingaki kotalisa biso kopenda makanisi na biso. Israël était comme dans un enclos. Israël azalaki lokola mutu moko azalaki na kati ya enclos. Enclos moko ezalaki privé ya liberté. Azalaki ko travailler bien aimé mais musala mo azalaki ko sala ezanga lifuta. Israël azalaki esclave. Nyonso azalaki ko sala ezalaki pona peuple ya Egypte. Anyonso bandako nyonso azalaki kotonga ezalaki bandako pona Ramesses na kati ya mboka ya Egypte. Et
nyonso bazalaki nango lokola ba projet basala oto azala na ba initiative moko asala projet moko ebonga na vie na ye ezalaki te à cause bazalaki ba esclave bazalaki batu moko ya sans voix et souffrance wana ezalaki pendant 430 ans bien aimé ya souffrance wana ezalaki eza souffrance moko koleka ba souffrance nyonso na kati ya Biblia 430 ans bien aimé ya souffrance bakokaki ko s'investir te malgré bazalaki ko sala mais bakokaki ko s'investir te bakokaki ko se réunir te lolenge biso to se réunir awa to komisa Nzambe to adorer mokonzi na bakonzi bango bazalaki ba esclave moyi eza kokwela bango na nzoto pasi butu na moyi bakomaki lokola biloko pamba bien aimé bakomaki peuple moko lokola peuple moko elite lokola ba égyptien babandaki kokoka kobenga bango te ke enfant d'Israël bazalaki kobenga bango ba esclave donc babungisi na identité na bango ebungi bazwi kombo ya baumbu babanda ko travailler mbula na pasi na souffrance moyo investi mbongo yo sala kezate. Mais Bible nous dit il y avait un jour oyo bayaki kobima et après midi na lelo Nzambe azana besoin de komoko abima. Alléluia. Amen. Est-ce que zana de komoko azingali ngabima? Amen. Nzambe azana besoin ya de komoko abima. Désir Nzambe bien-aimé eza ya kobimisa yo. Désir Nzambe eza ardemment asalela yo bolam. Yango deza désir Nzambe na après-midi na lelo. Désir Nzambe eza alongola yo na bisika oyo bakanga na bisika oyo batu bazomona oza eloko te na bisika oyo za esclave mais désir Nzambe na après-midi na lelo eza ete alongola yo bien-aimé. Nzambe aye kolongola Israël na kati ya masumo. Nzambe aye kolongola Israël na kati ya prison. Na kati ya identité moko oyo ezalaki ete identité moko ya mabe. Nzambe aliyebisi nga na yebisa yo na après-midi na lelo. Tozalaki nga na yo na kati d'Égypte bien-aimé. Nzambe wana yaki kolongola yo na famille oyo yo ya kisi. Aye kolongola yo na famille oya yo ya banganga. Mutu akolongola bazemi ozala Nzambe alimbisa yo. Amen. Mutu akotongo yo ozala Nzambe yokela yo mawa bien-aimé. Mutu akoyina mutu amirmir Nzambe yokela yo mawa. Amen. Atinda mwana na ye Yesu akufela ngai na yo. Alléluia. Amen. Devant batu masumu na biso lubaki solo. Bataki yo mise à part à cause ya likambo songolo yo sala. Mais Nzambe atala yo na miso bato batale na yo te. Na lisumu na yo amwindu Nzambe alinga yo. Atindi mwana na ye Yesu Kristo akufela yo bien-aimé. Po yo bika. Po yo kango mwana na libota na yo. Balobaka okobota te Nzambe apesa yo bana. Balobaka oza zoba. Mais zoba lelo pe akomi moto. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe ya bimisa yo bien-aimé. Et loko baso benga Égypte ezande mokili zo ko représenter monde. Nzambe bimisa nga na yo na kati ya mokili ya bendi biso na bolingo na ye. Abendi nga na yo na bolingo na ye bien-aimé. Na ba prison mabota tozala. Na milangi ozala soki Nzambe afongola yo biso tala bisiko ya lokote na yo obanda koyebisa Nzambe zo alokumu. Nzambe alongola yo na kati ya prison wana bien-aimé bisiko ozalaki esclave. Nzambe a changé maloba wana bien-aimé. Amen. Etape liboso Nzambe asalaka na vie ya bato esande kobimisa yo. Yes. Nzambe asali nini abimisi yo adistingue yo. Yes. Atie yo mise à part. Amen. Mais tango Nzambe abimisi nga na yo atie biso mise à part.
esili wana te bien-aimé. Amen. Et toza ne loko ya mibale photo sala. Et loko ya mibale alobi ete qu'on s'éloigner. De s'éloigner de ce peuple barbare. Olingi omona nkembo na Nzambe, il faut s'éloigner. Olingi omona gloire à Nzambe na 2022, yaya il faut s'éloigner. Amen. Et ça na makambo ebele oyo il faut s'éloigner nango. Nzambe abimisi biso esclave oyo zalaki. Parce que ozalaki kosala les mande to sande esclave ya Pharaon esclave ya Ramesses. Nzamba alobi yo mwana na ngala ti yo mizamba. Amen. Mais lelo à cause ya 15 livres na air. Lelo à cause ya 12 livres na air. Ozwi bolekwa Nzambe ti yango à côté. Mokolo ya Nzambe etali yo te. Alléluia. Bien-aimé, nazo yebiso makambo Nzambe ayebisi nga na yebisa yo. Parce que ça na mateya o yanga na préparaki mais on a préparé ngona tongo na lelo. Tulongoli bolingo na biso epai ya Nzambe. À cause ya 15 livres na air. Lelo bakite eza vide parce que mutake ça la cause ya 15 livres na air. Il y a 12 livres na air. Mais Nzamba tchaba capacité kati na yewe ko pambola moto. Nzamba tchaba don o eza kati na yewe ko guérir moto. Mais le kolo ya 12 livres. Mutandima zala esclave ya compagnie songolo pakala. Alléluia. Moto alingi ko s'éloigner te. Alobi ndekalo na kateka salia katango nyonso. Amen. Alobi komi tungisa te pona lobi na yo parce que ya yebi lobi na yo. Naza ko avertir yo bien-aimé. Na yebi te mukoloma yo ezoya en Angleterre parce que Dieu a dit il va frapper l'Angleterre. Nzamba longoli yo bien-aimé. Nzambe a faire sortir yo na libota oya yo. Apesi yo mobali, apesi yo bana, apesi yo ndako, apesi yo bomengo nyonso yo za nango bilamba basapato apesi yo. Abimisa yo. Abimisa yo na pamba te pour servir ye. Eza po yo salela ye bien-aimé. Mutu alingi ko s'éloigner te na mokili. Mutu alingi ko s'éloigner te na Égypte. À quoi ça sert au gagner nyonso? Au perdre bon moyen na yo. À quoi ça sert? Ngamoko vendredi na zolo banzambe bongo tozobi tungisa tozo ba mortgage bongo siko mukola on peso oza na silence ndako ngo te yaya. To ndenge kene na ma. Ayaya. Ils ont la passe. Tout est vanité. Vanité de vanité. Mais âme na yo mokolo wana eko kende wapi? Âme na yo eko kende wapi mokolo wana bien-aimé? Nzamba bimisi biso 2020 amemi biso na 2021. Abimisa ki opamba te ya parce que belé bakufi. Azaki na projet longo na yo. Parce que mato yo nde yo kakate. Parce que ma vision zwakande o discerna kangote. Parce que bandoto azopesa yo zo ko discerner yango te Nzamba azoloba. Chaque jour Nzamba azoloba. Na ba verset biblique ozotanga Nzamba azoloba. Amen. Time is over. Time is over. Time is over. Yes. Time is over. Hallelujah. Time is over. Tolingi tomona gloire bien-aimé. Tolingi tomona kebwa Nzambe. Tozanga na yo na ba problème tozomona. Tozosambela chaque jour Nzamba asalela biso. Po tomona kembo. Yo ozosambela obala. Oyo azosambela azwa justice. Oyo azosambela sala asomba ndako. Oyo azosambela na likambo songolo pakala. Yes. Mais ça n'a pas qu'à se distancer. Amen.
eza na makambo yo fo longola po mona nkembo nzambe. Amen. Tant que makambo wane ko longwa te na vie na yo bien aimé ato sambeli tongo midi pourquoi. Gloire à nzambe na bo moino ko kutate. Alléluia. Amen. Et loko basala kitango nzamba bibisi bango ba s'éloigner des peuples barbares. Ba s'éloigner de ces peuples barbares. Na mokile loko moka malamu eza na ngote yaya. Mokile eza le loko moko te akopesa biso. Eza te. Yango zongola tango alobi atie biso na mokili poto zande baminda. Amen. Parce que mokile eza ténèbres. Mokile eza molili bien aimé. Ozomona ke ndeko na yo na moziki me ye wana ka otelo eloko mabe bisika molia. Tomoni biso nyonso ndeko frère oya yembaka pa Moïse Matuta ayaki vacances na France na mwasi. Bandeko na France babondeli ye yaya ba vise koma pasi lokolo zwibo etikala na yo awa. Mes frères walobi te na poto so ofandi koyemba ezako mona okatana. Ngafuna zonga na Kongo na yaki na rako ko pasia na Portugais na yaka ko pasia ko tambola. Mendeko yo semaine passée bazongi na mwasi na Angola bakoteli bango na ndako. Babomi babeti 5 balles. 5 balles pona nini aposter ba photo na Tour Eiffel, ba photo a poto, bakanisi ndenga zongi Angola aye na poto. Siko banani yo basali makambo kaka ba frère, kaka ba sœur. Bato tozana l'église. Mutema likundo, mutema haine, mutema jalousie. Mais tozolo banzamba sali la biso makambo ya menene. Au sala te yaya. Ezana makambo photo se séparer. Amen. Babomi mobali na 5 bali bazui mwasi batie ferba miyibi ya ndenge nini bozui pe tango bobandi ko repasser nzoto nyosa mwasi. Bolobi mwasi to kobomete meto ko repasser ya tikala na basika te sa vie. Mokili otokomi na ngori yaya mokili atango ya mabe. Mokili ezane loko moko ya kopesa yo te. Tokomi na tango yo il faut s'éloigner na makambo ezopesa nzambe gloire te. Amen. Parce que Yesu Masi aza kozonga. Amen. C'est quoi s'éloigner bien aimé? S'éloigner eza kaka ko se séparer. Ko se séparer na makambo yo eza péché. Lisumu yaya tango zotambola na vie ya lisumu eza pasi po mona nkembo nzambe. Amen. Nzamba lingaka basumu kinde poto bongo la mitema. Amen. Et donc ozo sala mabe nzambe abanda kopambola kayo yaya. Oza nzeto ezo pote loko te bakokata yo tango mai ezo ya na Angleterre. Okozala nzeto nzamba kobwaka parce que oza inutile. Oza na yo inutile. S'éloigner, c'est se séparer. Yako longwa. Ozo luka libala yaya. Mais nyonso yo mwasi na mobali basalaka yo na lozwi libala ngote osalaka déjà. Siko nzamba peso libala nini. Tongo bili poko nzambe pianga libala. Mais oza déjà na kati ya libala. Yaya s'éloigner. Yebisa yeso ko linginga onoringa na libota nanga. Balanga ye onoringa na miso nzambe pe na miso abato. Longwa na vie ya péché bien aimé. Longwa na vie ya lisumu meme na kati église ya santa na koti. Mutu alingaka ne pasteur te me akoyaka kepai na yo po bokoma mibale. Satana lingi kokwende ye moko te. Okomona ye te na maseke aza esprit akoki kokota na kati ya mama Nathalie, akoki kokota na kati ya papa Rigobert. Alléluia. Amen. Likambo peut-être ngala te yaki yakanisika babwakeli akoye. Na kalabiso na CGD zalaka na tango na ke CGD sika. Soki batei likambo moka lisumu ke ngana sala ngo yaya nazolela nzambe limbisanga. Nzambe limbi likambo nyonso ezomema yo na lisumu yaya longwa. Amen. Likambo nyonso ezomema yo na mimi longwa.
omonaki te mama diki yango rouge à lèvres yango yatiaki vraiment eya ndenge nini wana ye vraiment ntango taobetisanga mabako kaka te nga na kotika nanga osala yaya osalelaka mama diki te ozosalela nzambe akila likolo na se nzambe wana aza kozonga mpo afuta nde yo nzambe wana azozonga mpo misala na yo osalaka na lingombo eganga ekolinga te mutu moko ya kolongola yo yango bien-aimé parce que nayebisaki même Jenny na Jonathan Jenny nayebi te mpo naka prier ya famille bien-aimé nzambe alakisinga bandeko mibale e bandeko yango baa na église awa bandeko yango bazalaki kokomplote mpo na nga bazotonga lokola nga etango nafongoli sale nayoki bango ke bazolobela nga mais ntango ndeko yango bamoni kezanga ndeko wana mosusu abandi kokosa likambo mpa ndeko lokola baolobela makambo na nga te nga nayebisi ngabi mama banda koloba problème na yo ezalaka nini problème na yo juste ezalaka nini lelo nalingi nayeba lokola nzambe asali nga na ya komona bino boye nalingi nayeba ezalaka nini parce que murmure na yo esi eleki nalingi nayeba juste eza nini abandi azokipenga te azobeta masolo na ye kaka ya lokuta lokola makambo abandai koloba yanga te ndeko mpe bazalaki na yo te mafifi azoloba nde na yo te eza yango likambo moko ya bongo kaka eza yango makambo na yo te mais ezalaki lokola Saint-Esprit akomaki na suka mbala mona bandi kodeklare kobanda lelo na kabilo na Satana bien-aimé soko oza na kati église oyo soko omiremeraka kobanda lelo mpona ndeko oyo aza na ndako peut-être ayaki te akotala na mateya lingo se repentir Amen. lingo se repentir yebisa nzambe alimbisa yo mpo kokaba na Satana kozala so na moto akolobeli te apaka nzambe Bible elobaka makambo balobaka mpona moto soki eza ya mal soki bakuti yo yango kati na yo te eza malamu nalobaka moto akoloba na kombo na nga me likambo yango nzambe akutanga nango ntango nzambe akuti nga nango te yaya eza mpasi mpo na yo nakoki kosambela ata 10 ans okobikaka te maladi nobila esila te esila te abisi nzambe akolongola pongi obanda olala te bandeko tosalaki partage mardi bamonaki yango parce que ezalaki lundi ezalaki butu lundi nazwaki message yango namemaki verset wana lundi ya murmure parce que nakanisaki bandeko yango peut-être bakoki kokota soki bayoki yango basi repentir mais bayaki mpe te mais peut-être okoyoka ngo na mateya soki dimanche oto lundi osololaki na ndeko na kombo na nga fukama na ndako na wata kobenga nga te fukama na ndako nosenga bolembisi mpa nzambe apardone yo amen Amen. yaya longwa na makambo oyo ezokabolo na nzambe milie oyo omoni ke milie oyo ntango okoti yango vraiment eza milie eza na lodine te na nzambe ya kokota na yo te eza lokola bisika na yopesa exemple lokola boîte de nuit balobi nano nini boîte eza nini eloko oyo eza lokola ekokangama sikoyo eza box box mais eza siko mwindo donc bisika oyo moni balie eza pe même bafete mosusu otali mpe nakendanga te parce que opesaka monga nzambe lokumu te bien-aimé tokomi na ntango fo totambola selon la volonté de Dieu totambola te na volonté ya kosepelisa bato yayanga te asepelisi maa Nathalie nalola opesanga bisika te akopesanga bisika te nakolinga te natelemaka alobi nake kozika moto mpo na moto non yaya nabondeli yo na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth tokomi na ntango Yesu alobi ntango azoya bato bakozala mibale moko akokende moko asani akotikala toza mwasi na mobali tolali moko akokende moko akotikala sikoyo luka moko wana nde otikala te
mokolo wana kotikala te na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Bien-aimé tolongwa na makambo oyo ezopesa Nzambe gloire te. Na makambo bakopo mosusu okebeta kopo boy kopo wana ezomona kezomemona escroquerie. Pima yaya. Mbongo ata ogani yango ba million. Posa nango ekosilaka te. Hallelujah. Amen. Lelo na yebisaka biso ata babeka ndenge babeta football mais ata asisa carrière bangoma koteka ba parfum ba lingerie ya Victoria ba publicité pour la nini balingi bisika million wana eza ekita te ba million sa nini e bakisa kaka na sina moyi moko te akozalaka satisfait. Soki totuni pa Paul omona yeso azana 10,000 mais okomona balanga na mbongo te. Po azomona ke 10,000 azana ngo eza kie. Yes. Azomona ke pona ye na ba capacité na ye eza mukie. Mais oke Nzamba lobi sepela na oyo zana. Amen. Contente-toi de ce que tu as. Po oyo zana ngo teta ko mo luka ngo ya okota banzela mabe. E banzela mabe komi na ngo na YouTube. Opesi mbongo na yo ba multiplier ngo na nzungu ebimi. Sikoyo teki vi na yo. Oteki bomoi na yo, oteki libota na yo, ba faux prophète pe bakomi, basa kolelo makamba libota, makambo oyo za na ngo bezo lokola ya Nzambe zongomela, ifona kende kaka yaya. Mibatela. Longwa na vie à péché. Alléluia. Amen. Tous se séparer bien-aimés. Tous se séparer na makambo ezopesa Nzambe lokumu te. Kabwana nango. Pwete kana eza liboso na yo. Amen. Kana eza liboso na yo. Mais pour yo kota yango, il faut yo se séparer. Il faut s'éloigner na makambo ezopesa Nzambe lokumu te. Nzambe azo désir na ye eza pambo na yo. Nzambe désir na ye asale la libota no molamu. Metango azota la kati na ye intérêt eza te kati na yo intérêt na ye. Eza na mote ya oza nzeto fo bakata babwaka mona moto. Hallelujah. Amen. Mais tozo ndima na nzela mateya oyo ke toza ko séparer na makambo ezopia Nzambe lokumu te. Amen. Na ngai na biso nyonso toza ko séparer liloba na Nzambe tango yake kaka mpona bino te. Na ngai muna oteya. Amen. To se séparer na makambo ezopia Nzambe lokumu te po tomona nkembo atata. Nzamba bimisa yo potika la esclave te ya mokili oyo. Nyonso zolukata ozwi yango kokufa kotika la. Po kende musala Nzambe fala musayo makolo ekita na se. Amen. Soki yo apesi yo makasi te ya makolo ekita te. Soko koti hôpital de pa oyeba ke ya liberté za malamu mwana okutwa lela oyo kutota tata mobimba bafiniki yako minda kwa Nzambe bisika molimo mosanta fandaka. Amen. Okomi temple Nzambe Nzamba zako yako fanda kati na yo. Bible lobi okomi domaine ya Nzambe. Est-ce que vous avez un domaine ya Nzambe? Donc okomi propriété privée ya Nzambe. Okozana na besoin de délivrance. Yo za propriété privée ya Nzambe yaya. Okozana suna besoin na ngote. Parce que mobateli malama ko batela yo. Mobateli malama ko longola nyonso oyo eza blocage liboso na yo. Alobi nini? Alobi tango bakomaki sanctuaire ya Nzambe, tango bakomaki domaine ya Nzambe, mai ekimaki. Jourde ekimi ezongi nsima. Po elekisa kaka yo diki. Jourde ekimi po Nzambe afongola nzela yo leka. Yes. Parce que yo komi propriété privée na ye. Yes. Oh my God, est-ce que vous comprenez? Amen. Tango se séparé na péché. Alobi okomi temple na ye, sanctuaire na ye. Mais okomi lisusu nini domaine privé ya Nzambe. Okomi prinel lisu oyo babenga ngoni. Mantafi babenga ngoni. Eyelash na anglais ya Nzambe. Siko nani wa kutoucher yo. Akosala te yaya. Pourquoi? Parce qu'on s'est séparé. On s'est séparé na oyeza ya mabe. Alléluia. Amen. Jérémie 15, 19.
Jérémie 15, 19, Bible et lobby. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu te rattaches à moi, je te répondrai. Et tu te tiendras devant moi. Si tu te sépares de ce qui est précieux, de ce qui est vil, tu seras comme ma bouche. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas à toi de retourner vers eux. Amen. Soko kamwani na biloko yo eza précieux. Ya eloko nini omona eza précieux na vie na yo. Oyo koki kokambolo na Nzambe. Bible lobi eza eloko moko te koki kokambola biso na bolingo na Nzambe. Eza feti. Mutu aye église te po akendaki feti. Mutu aye église te po akendaki kotala mobali. Mutu aye église te bien aimé po akendaki kosala. Balobi tango kamwani na makambo eza précieux. Na makambo eza ve okokoma monoko na ngai sikotango yo zokoma monoko Nzambe seko évangéliser na bopete. Alléluia. Amen. Okosala bona bopete parce que sokoma monoko Nzambe. Jonas 3D. Nzambe azoloba na Jonas, lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et proclame-y et la publication et je t'ordonne. Nzambe akopesa yo maloba. Tango yo komi monoko Nzambe, Nzambe anakutia maloba oyo koteya bato po baya epai na ye na makasi note. Mais tango yo se séparer, Nzambe akotia maloba oteyi ka bato bakomi kolanda yo bisiko etondi. Pourquoi? Parce qu'on s'est séparé. Na makambo yo ezalaki pressé la vie na yo, na makambo eza vie. On s'est séparé nango bien aimé. Okoma monoko Nzambe. Est-ce que tu es okoma monoko Nzambe? 1 Roi 17, 1. 1 Roi 17, 1 Bible lobby. Élie de Tisbite, l'un des habitants de Galade, dit à Akab, l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Yaya. Monoko Nzambe. Okomi monoko Nzambe okangi mbula na Angleterre pendant 3 ans et demi. Si ce n'est qu'à ta parole. Pourquoi? Parce que Obama Nzambe Nzambe akangi maloba na yo. Pourquoi? Parce que lobi mo ekangami na sesali nini? Ekangami likolo. Mais avant ekangama likolo faut maloba na yo ango. Et ozala moto ça c'est séparé. Donc ça maloba solo ba ekangama na ngote. Parce que ça nous s'est séparé de et le bon Nzambe. Alléluia. Amen. 2021, 2022, Nzambe azolinga memayo na nkembo. Amen. Nzambe azolinga memayo likolo bien aimé. Nzambe azolinga ozala aigle. Amen. Aboyo zala hirondelle. Aboyo zala pigeon. Aigle amona kalikolo. Amona kalikolo yaya. Mabeza ko yaya amona ka déjà likolo. 2020 pendant on s'est séparé Nzamba solo baete okomi domaine na ye tangu yo komi domaine privé na ye alobi liboso na yo journée kokima liboso na yo mer rouge kokima liboso na yo eza leloko moko te kotele matanga nyonso balobi wana oyo atangeli yo alobi ba montagne ko sauter ba montagne eza nini ba problème oyo zolela na ba prière alobi ba problème on ko sauter yaya bakokima mbango bato baolukelo makambo. Amen. Bato bazolinga basimba bana na yo bakosote. Nzambe akosote bango na 2022. Bato balukaka vi na yo sala bango likambo bakosote na 2022. Bato bazoluka kombo na yo bakosote na 2022 bien aimé. Parce qu'on a domaine en Nzambe. Nzambe atia yo mise à part. Osa prinel na ye. Osa domaine en Nzambe beta tolo na domaine en Nzambe. Na moko ta ko simba ngai. Moko ta na nguya ko simba bana na ngai. Moko ta na nguya ko simba bakoko na yo. Pwete osa domaine en Nzambe. Nzambe ko sala te jude et se réguler. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Malgré moi yeso ya po détruire Angleterre. Mais le kola yo sa domaine en Nzambe. Nzamba ko sala maye nekile liboso na yo. Yaya maye ko suka yo tika
likolo na bolingo na nzambe 10 livres te 15 livres te na air yaya malgré ata batiango 100 livres na air osala 200 na 2 heures yaya ekabolo te na bolingo na nzambe yenda aza na makoki ya korekile mer rouge liboso na yo yenda na makoki bien aimé mais à cause ya matoi na yo eza incirconcis yango nzambe azoyebisanga matoi no eza incirconcis oyokaka maloba ya bafaux prophète baprophète balobi wana vraiment mobali na ngai toro mais nzambe azoloba okokende lokola Naomi mais okozonga lokola Mara okozonga lokola Mara parce que ozaka na oyo balobaki na nga baprophète pena toro balobi na nga wana vraiment mobali na nga banzambe te moto alobi me baprophète baprophète nde moto balobi me okokende lokola Naomi me okozonga lokola Mara parce que olingi koyoka nzambe te bien aimé 2022 nzambe ana besoin amema yo likolo nzambe amema yo na badomaine ya likolo mais il faut se séparer bima na makambo eza ville bima na makambo eza précieux na vie na yo makambo yo kangama nango monaka eza précieux yaya bima nango bima nango ekoboma yo okozala inutile liboso ya nzambe se séparer na lisumu nzambe abundela yo se séparer na makambo mabe nzambe akotela yo yaya nzambe akotela yo liboso ya bafarao na yo nzambe akotela yo liboso ya Ramesses osali misala ya esclavage ta molai mbongo osalaka emonanaka te oza esclave mais nzambe aza na besoin séparer yo nzambe asalobi esi abimisi yo mais yo moko faut s'éloigner kima lisumu ya ye ekokima yo balobi tokima satana kosala nini akokima mosika na biso mais ntango yo olingi koyoka te ata nzambe azopesa bamessage ke oza na eloko na ye ata nzambe azoloba na ye ke akodétruire yo olingi koyoka te yaya eza dernier avertissement. Be careful bien aimé. Nzambe oyo azotelema pour arréguler journée ezonga nsima mpona yo yaya nzambe wana osalele nini soki jeudi okoti na libondeli soki mardi yaya na Angleterre tokopesaka na ntango kutu te na Angleterre te mais na monde ya lelo même si oza na mosala okoki kotia écouter na matoi ozoyoka prière ozobondela na nzela na yo nzambe akopia biso message mosala moko te séparé yo na bolingo na nzambe prière ezalaka 1 heure tia écouter na yo bakolongolo mosala te mpo nzambe ayebi ke oza na présence na ye maboko ezosala me monoko ezobondela matoyi ezokoparticipe longo na bandeko longwa na makambo eza vile yaya oyo ganie okopendre yango na tamkie nga na moni na bimaki na nga leloko te nazwaki soki dra wana na finikaki na memelaki Jeremia biloko nyonso etikalaki yaya eloko moko eza te toke kosabrite likolo ya bacollège kure eza te kure ezalaki te molili nzambe asunga biso ezala ata preventa prato tata pardon na bondelo ezala ata preventa sikoyo te ya solo mama po mai wana ndenge zoya tata tsunami ndenge totala ndenge ezalaki sikoyo ezala koleka 3 vagues babi 3 vagues eza 3 vagues do eleki na ya tsunami sikoyo bao baza sito pena mai biso za pena mai nzambe songa tata tozana ntoure ya mai partout Angleterre twana kati ya mai tozana bisika okimila te soki epa Yesu te yaya amen haleluya 2022 yaya linga nzambe azala mokonzi ya libota na yo linga ntango oyo 2022 te mena ntango yaya koma no demwe na nzambe mutu azoyelo makambo ezanga te na yebisa ye arrière de moi Satan arrière de moi Satan tika ngai yaya nzambo azana ba projet malamu mpona nga nakanga mende na ye haleluya amen tokanga na nzambe bien aimé Luc 21:36 Bible lobi veillez donc et priez en tout temps afin que vous
ayez la force d'échapper, hein, pour vous s'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Mais voici, pour vous qui s'accordiment na yote, pour ébélé bakobon qui s'accordiment, ya cause ya passe, ébélé bakobon qui s'accordiment. Yamba lobito veillé et to bonde là. Parce que bata ya suka oyo, tozala na makasi ya ko s'échapper. Et to suki sina Zacharie 3:7. La Bible nous dit ainsi par l'Éternel des armées. Si tu marches dans mes voies et si tu observes mes ordres, tu jugeras ma maison et tu garderas mes parvis et je te donnerai libre accès. Ah, maman Nathalie, libre accès. Nzamba pesio libre accès. Yes. Ok, États-Unis au côté, ok, pour France au côté, libre accès partout. Parmi ceux qui sont ici. Nzamba pesio accès. Tika nzamba pesio accès na makambo na nyonso to. Na kombo kitoko kwa mwana na Yesu. Oyo ezalaki na kokangama ekongama na kombo ya tata. Nzambe na lola apesa yo accès liboso bandoko ya bango. Pete mokonzi na yo aza monene. Nzambe apesa yo accès liboso ya besuccès nyonso bakotelema liboso na yo na 2021 oyo ava yo kota 2022 oyo nyonso akotelema lokola montagne na bomoi na yo yaya Nzambe akoextermine ye lobeli alobaki na biso mardi oyo akoseleve liboso na yo akoextermine ye Nzambe aextermine oyo nyonso eza kokabola yo na bolingo na Nzambe tika Nzambe na lola pambola yo asalela yo bolamu na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Gloire et louange, alléluia, alléluia, gloire et louange, alléluia, alléluia, gloire et louange, alléluia, que tout soit pour Jésus, yembanke bolokumu, ke bolokumu, namasi ya mwana Nzambe, ke bolokumu, namasi ya aleluya, ke bolokumu, namasi ya nyonso pona Yesu, oh nyonso, nyonso pona Yesu, yembanke mbolokumwe, mbolokumwe, namasi mwana Nzambe, mbolokumwe, namasi haleluya, mbolokumwe, namasi nyonso pona Yesu. Bien-aimé, bondela pona libota na yo, bondela pona bana na yo. Nzamba tia bango bilembo, mokolo wana Nzamba bomba bango. Nzamba bomba libota na yo. Journée elekile liboso na bino na kombo kitoka mwana na Yesu Masia. Bondela bien-aimé, yebisa tata maloba oye bima pamba te. Mokolo wana yo mobateli malamu bomba ngai, batela ngai, libota na ngai, bana na ngai, lingomba na yo tata. Tobeleli loboko na yo Nzambe, loboko ebimisaki Israel, ebimisa biso tata, yawe na ba blocage ya libota, na ba freinage ya mabota, na ba malédiction ya libota, bimisa biso tata, na nzela ya maloba na yo, Père, dans le nom de Jésus, ton commandé domaine na yo papa, oya kosimba biso asimile yo, oya kotelema telemine liboso na yo, liboso asejele tata, mopanga na yo Nzambe, eleka na kotelema, yawe Nzambe na ngai, nazotika cher oyo, naseya kontrola molimo na yo, lève-toi Jésus,
Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nazo bebisa misala satana, nazo bebisa misala bondoki, nazo bebisa misala butu, na kombo kitoka mwana na yo Yesu Masia. Yawe nzambe Jourdain nyonso, mutu nyonso atelemi lokola Jourdain, na bombo ina ngai, na via bana na ngai, na lingomba na yo, Père de gloire, na kombo kitoka mwana na yo Yesu. Yawe barekile, mosika na biso, lolenge Jourdain rekilaki, barekile Père, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, qui est notre Seigneur et Sauveur. Merci Tata. Merci dans le nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus, couvert Yahweh sous ta protection au nom de Jésus. Yahweh nzambe na bebisi misala nyonso satana, na bebisi maloba nyonso ya mabe, na condamné misala nyonso esclavage dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Lingomba otozafri par le nom de Jésus. Toi qui nous as libérés, papa. Ton limi après-midi na lelo. Oyo nyonso ezalaki ya kokangama. O libéré yango na kombo na Yesu. Oyo ezalaki lokola masumu kati na biso. Tata limbisa biso. Sokola biso na makila na yo nzambe. Seko bede yo nzambe na mawa. Nde okoki kosala biso grâce. Lolenge totambolaki. Na komona na miri ya wenzambe. Limbisa mabe na biso. Salela biso ngolu na yo. Petola biso na makila na talo. Bandeko bayaki te nzambe na se ya kontrola molimo na yo. Kutana na bango nzambe na lola. Talisa bango tango tozali. Ete nyonso na se na moye za vanité. Tout passera mais ta parole ne passera pas. Lolenge na pesi yango na tongo na lelo. Ekangami na se ekangami likolo. Yawe maloba na yo ekosala efe. Yango nzambe na lola talisa bango père. Baye satana elwaniaki bango mosika nzambe. Yondo zana makoki ya kozongisa intelligence na bango. Zongisa intelligence na bango nzambe. Ezana mbongo moko te eleki bolingo na yo. Otinda mwana na yo se bobele Yesu kokufela biso. Yango nzambe na mawa yawe na beleli mawa na yo. Likolo bandeko nyonso tsa badonkati na bango esalaka ekati na lingomba oyo. Père yawe kodetruire bango te mokonzi. Me mawa na yo umelaka ekati na bango. Arrache bango nzambe na maboko ya Satana. Arrache bango na monde ya esclavage, Père, dans le nom de Jésus. Yo arrachaki Israël, Père, na maboko ya Ramesses, na maboko nzambe ya Pharaon. Oza capable, mon Dieu, ya ko arracher ndeko nanga mwasi, ya ko arracher ndeko nanga mobali, bisike kangami ye Père, na oyo eza précieux pour la vie na ye, na oyo eza ville, Père de gloire, c'est bobele yo za na makoki Yahweh, ya ko arracher ye na danger. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Netolobi. Amen. Amen.